Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bienvenue à ce programme. D'habitude, je ne parle pas et je n'ai pas cette habitude de parler ou de m'exprimer à tout moment. Moment où nous avons eu le Nakota Mukena Lingala, pour les aliments, nous avons eu le Mokramso, pour battre un message. Naye awa puna kuluba likambwa mama moko azali awa za mukolo. Mukolo lokola mama nangai aj. Aza mwana mukiti. Me behavior na yezu kukamisa. Pena kamwe na kati Australia wa. Na bisika uti. Kombo na ye ya solo na kutanga ye. Ezali Veronique Mugeni mihindi. Azali awa na Australia. Na kombo bazali kubenga Jenny. Mama wana simi bafeti everywhere kutele makustili mibali ya batu baninga soko presente problem. Otindi muninga na yo wake niko melepa na ye. Ako mko ganga patu. Azamu bananga. Azamu. Otindi mutu. O azali yanga. Bana nyoswe mike mike ya silisi na zoko kompani behavior uti. Bisika uti na New Zealand. O bazoko benga ye Veronique Mugeni muhindi. Bakanga kie na prison kule ya badrog. Bosa la katansyo na bato bozo ko bengaka na bafeti. Na bato bozo ko involve na komunote. So ki ezali un problème adressé, vous devez le dire officiellement. Pe ko pointe ko loba. Bihevya oye na komunote to lingi ya ngote. Tala ba komunote msusua. Ba indye, ba chanis, ba si ba leka. So ki kongole azana nko fungola misute. Pona ba makambwa mike mike ya buzoba ya ba distraction. Ezako leka bozo ko tongate. Bokeba. Mama wana zali wana pona ko destroy bana na ba vina bino. Bokeba. Amoni mundela sutuki. Ba pesi ye mutu balobi te o muninga na ngai. Kama toke kumela masanga that it. Ako miko sutuka. Oh, azali bo. Loko la mona mundele te ngai nye bo muninga. Na bale mundele. Na bota mwana. Na sutuka rate. Mundele za normal. Mbala liboso amoni mundele na vina ye. Abandiko sutuka. Na kati ya mboka poto mindele baza partout tozo leka leka. Hai hai. Eloko nyo zo luka. Na o yanga muninga azaya yote. Ozo ko sakapare na mibali ya batu. All the time. Oke okay, ina jilong. Loko so make up okuko bimate. Soko tiete. Talanga naturel. Na tie make up te eloko te. Nazali kitoko ya bota. Mama nanga mwa. Papa nanga mwa. Bien eduke ba eduke nga. Na yaka na media pona loba importe kite. So ki na bimina loba lelo, ezali mutu moko, mama wana ya exagere na komunote, ifo kotele mela lisolo yo. Po ezali normalite. That's too much. So ki yo lingo silis, ko blese batu mitema, basina mibali ko mata ko kita. Yo na yaya na yo, bo vandeli kindumba na tanetawa. Nde vanda bo sali, bo lui bo sambe la kape. Hypocrisie wana, batifo ba yeba, bo kobima polele. Na eloba ki pe na sirisi, na suki wana bo la nanga, patu tu ezali.